Nazali na esengo ya koyeba ete bozali ebele liboso ya baposte téléviseur na bino mpona kolanda émission tolobela mboka Congo na yango bandeko balandi émission tolobela mboka Congo napesi bino mbote esika nyonso ezwami bino pe etika ete kimia ya nzambe tata eingela o mabota mabino. Merci encore une fois na bafidèle abonné na biso pe bino bato bozozali bakuya kotala bémission kolaike kopartager pe na basuggestion na bino tika nzambe ya lola alekala kopambola bino. Vraiment bandeko balandi mingi ya koloba ezali la République démocratique du Congo pambate mayema koleka la République démocratique du Congo ezali bongo kopesa pasi na molongo mobimba na yango talatina bipai biso penza ezwami biso tolobi totala nanu likambo ya Congo pe tobunda etumba tokende na lombango la este la biso bandeko balandi este ezali bobele kondongwa uta tata mokonzi wa ekolo aloba ete état de siège kasi bandeko balandi na koyebisa bino ete losilo na losilo etumba ezali bobengele kobunda la tango inso ndenge to koloba la mokolo mwa lelo ezali bongo penza scandale bandeko langa na bomoni ete affrontement mosalami pe bandeko la biso bakufi baike bandeko balandi biteolo la este la biso ekotanga penza te bana bako sona examen d'état kasi boko mona ete la este mboka ezali bongo mbutu bilenge balekaki bongo la kobobelela ya koloba ete boli tata mokonzi ekolo atika da bongo bazwa kimia kasi bino moko bomonaki ete Chilombo akendaki kuna pe bomoni eloko moko ya malonga esalamete bomoni boné ba accord signé o tote ko tshela bilo awa na sima ko signé ba accord yango kasi tela likambo yepe ayebi na ba accord yango te ayebi na ete na nango te azali ko senga lisusu ete bespère ba signifier mosala yango ekosala mandenge nini kasi bande ko balandi yambo penza biso to sala makambo est-ce que to lukaka boyebi liboso te yango talatina pasi ezali kozala kasi bandeko na ngai nini tokoki kosala mpona etumba esila na este na biso tala bato ndenge bakolela tala bato ndenge bakokufa tala bato ndenge bakotika bandako nini esengeli tosala po ete este ya biso bozwa kimia bandeko balandi kaka ngai na yo soki tososoli na ntina ya makambo yango nde tokoyeba kolanda chaîne ya libération na molobeli yango océan de la presse congolaise po ete tosangisa mayele tosangisa makasi tosangisa misolo po ete tokende osilisa likambo na este bandeko na tolongo mpenza na este ya mboka na biso tokei kuna na Congo central wape pa yo ekondongwa bandeko na se makambo makosalama na Congo central bato mpenza mingi bakokola nkimo te kasi tala biso tokoloba bomonaki ete bato bayike bayebi kointerpele mokonzi ya ba province kuna ya Congo central mpona koloba ete tala makambo makoleka boni bilo bokotela mona liso bandeko la ngai ekomi koboma na motalala ki alamuki koboma na tuerie assassinat ya makasi oyo ezali pe ya koleka banani bakoboma banani bakosala makambo boye na Congo central ba biso yango tokolinga toyeba est-ce que mboka ezali peza kokele malamu to pe mboka yali mabe kasi tolanda na ndeko moko na interpellation oyo banai ko interpeller bato ya Congo central tolanda ebongo tozonga na lingi na s'adresser na bakongo na biloko mibale bakongo kande dia solwa bakongo kande di vuiri kimuntu likimuntu kane kongo nzambi uvona mna kati nito nkongo à partir de l'Égypte pour tutuka beto katuna ko n'importe qui likimuntu kane kongo personnalité incompétent notoire babukari bantu bakitikiri bakongo bakumi bukari incompétent notoire bamarche pied bana batinda ndaluendo asalama makambo ezoleka na Congo eza makambo ya kusoni tango bolobaka Yesu akoya Yesu aza nationalité nini tango zolobake Yesu nani mokonzi nani Yesu ana mokonzi nani Yesu aza mokonzi bolobaki sécurité pona nini Yesu azali mokonzi nani Yesu azali mokonzi lelo yo nsingi ozo responsabilité mosala bozoluka ba poste pour kozwa ba poste otuni kengo dondo te kengo ni tata ni mama ne aza congolais te tata bota za polonien mama na za rwandais mama na ye ayekobala mobali ya mungwandi aboti bandeko ne kuna a diriger mboko nyonso na ndenge koki ngala lo makambo te soko tali mais botala nanu mutu lokola Abraham Lincoln abota 1809
a lutté pour l'esclavage ya homme noir aux États-Unis d'Amérique. A Bundi, a pas Bundi les Américains. Et puis les États-Unis d'Amérique va tourner on a 3 pays. Bandi ko balandi na banzi penza bolandi la bokebi maye oyo mona mboka bande ko balatina ya bande ko ya Congo central ko yebisa bango ete sengeli to telema otanga ete ba Congo central bazalaki pe na buku ba bango ya mibeko to pe lekolo Congo bakutaki bango na mibeko oyo etali makambo atali kotima bokutaki ete alobi wala soki moyiba yibi ba ko sala boye ba video na epe ezali miike azali bongo mona mboka ali bongo mpaka kombo na yeko yanga pe ko kima mpaka bolimbisi to akala epe mwa mingi mekombo ekimi siko mbuta nteka. OK, eko kima te, merci vraiment mbuta nteka yewana akoloba kasi bande ko balandi to pousa la mwa moke moke to ko tshale so mwa video ya ndeko mususu ko bande ko interpeller conscience ba ikongo mani pe na bakambela ngo ekolo Kongo bande ko balandi ekolo bia biso ezali pe na malamu te wana boko mona ete to uta ko bungisa Monseigneur Mosengo pasi na toti ko bungisa ye kasi bino moko bomoni ete tango ebembeda eye ne lopolo na biso ya njili bomoni ete Félix Tshilombo ye wana akina ye na Guinée bande ko langai toko kamwa likambango kuna bayambi ye balobi ete esali tukumine na mitano oyo ata ko mokonzi moko te ya ekolo Kongo bakendaka kuna donc umele quand même ekolo miike ba mvula miike tukumine na mitano bato babiso bakendaka kuna te kasi bande ko langai est-ce que esengeli kaka yende akele ko déplacer ngo ya komi lokola ko sala likambo ya ko kele ko betaka kane magique ya molili pe makambo mafungo makate pambate awa na bobungisi moto monene ali bongo cardinal ya ecclesia ali bongo moto monene na République démocratique du Congo kasi boni to koki ata ko kitisa drapeau te boni to koki ata te komo zwata mokolo moko ya kimia poete bato bayeba l'église catholique bami pesi biteolo bia bango na lolenge ke bana kelasi pesa la te kasi lokola pe bana ba oyo babibi telo likolo bako kene pe ko sala mwana lombango poete basilisa kelasi na basanza oyo balaki na mwa batango biike bazwi kelasi te moyen pe akokata bango lisusu kelasi alite po baloba ete bazwa ta mokolo moko to mibale ya bopemi mwa moke po ete bakunda cardinal esengeli bobele bakelaka bitelo be bango kasi bali kokende penza na lolenge elongo banite pamba te likambo wana lituti ecclesia catholique pe tuti Congo mobimba pamba te alaki bongo cardinal ya République démocratique du Congo abande kokele kotombolaka bendele ya ye ekolo Congo na makambo matali nzambe na bipai bisu bayebaki ete biso la République démocratique du Congo to alaki pela oya biso cardinal Mosengo Pasinya o pasalaki makambo minene o tokotika te o pasalaki bongo na motema ya bakongo mani o balobaki ete bato binso esengeli ete totia ye na esika wana po yazalaki la mwa simbisi malamu mwa moke azalaki mwa netamboli na ya malamu bomoni boni akendaki na Mobutu la conférence nationale souveraine bomoni boni ya pomolaki makambo eteli maponami bomoni boni abokundolaki makambo mayike ya ba accord ya Félix na ba mona Rwanda na prédécesseur na ye de bomoni ete makambo na mitokaki ezalaki bongo pour Mosengo Pasinya kasi boni Félix Tshilombo ye ako bongisa ko kende makambo oyo ayebaka te auti ko signer ba contrat esengeli basala makambo matali bolamu mais to ko tala na bamboka ngo oyo azokele kolukela ba Kongo mani bolamu to ko mona te Kongo mani azali na mabele maye Kongo mani azali na mai na ye Kongo mani azali na biloko na ye biko bima kasi boni yako kolukela Kongo mani te ye moko Kongo mani misala azali bobele ko kende convoi misabato mosusu to pe ko luka bofuluki bizala na bikolo misusu kasi na République démocratique du Congo bofuluki bozala te talatina likambo ete to yaka katikati na oyesika wape pai oto sombitela kama kanisa la biso la bino pona botomboli ekolo wa biso ndenge to lobaka lokota ili falance ko analyser ko conscientiser ko sensibiliser ko mobiliser pe ko sala éveil patriotique pamba te biso na bino to ali bobele likambo ko ete Congo ezonga mobimba pe Congo ebika kimia po ete to so apeli pandele biso pamba te mikanda oyo basonaka na bampaka ba biso to pe la bato balukaki lipanda bande konanga mikanda wana mimona na kate ba acte wana oboloboka la lokota ili français o ezali kolakisa ete République démocratique du Congo ezali bel bien mboka o esezo ki lipanda nango ezali indépendant boko mona te pamba te soki tozoki pe ya lipanda ba biso boni ba mindele ba konzaka biso boni ba mindele ba tambola kala semana biso boni ba imposer biso ba vaccin po ete balobi vaccin comme obligatoire kasi bande konanga na lekaki bobele a na chaîne
la libération na utaki bobele la koyebisa bilo ete bakoki kosakala la mokilité pamba te mokili ezali na mokili nango. Donc là manifestation au Salema ici en France et tout bat baboyi na bango vaccin comme le président de la République lui s'est décidé en lui-même que tout le monde doit être vacciné. Donc du coup batu baboyi ba manifestation yango bando Salema en France on ne sait pas tokokende nango wapi tokosuka nango wapi. Donc c'est vraiment chaud quoi. C'est chaud. Donc groupe Oignons tout donc ils battent tout bazati vous voyez. Donc voilà. Eza ya koinda la France et iti botala ya koinda la ndega mukiete donc France eza ya koinda. Ya koinda la France, ya koinda. Baboyi vaccin. Grave. Bon, à tout à l'heure. Tango la foula qui mo pepe. Bomoni te Belgique yango la lu elubela. Bomoni yango, bomoni Allemagne. Mais to ko yebisa la bino te ko sala malembe pamba te ali tango ya Nzambe tata. Yo moto oyo oko tambola la lokuta, oko tambola mayele mabe. Tango yo ko kanisa ke oyo ko sala nde yango Nzambe ndekola ngai, oko mikosa pamba te biso to ali ko tambola na matambe ya Nzambe, po ete Nzambe aye ko sikola mokili waye. Nzambe aye ko kotisa trouble na kaya bayini. O bazali ko linga ko nyoko baninga mususu. Moto apesi moninga pe malite. Ata ko tango papa na mama ba ko kuta na kasi mokeli. Et ali bobele Nzambe yo oyo lingo sakala la bato ya Nzambe de komona makambo bande ko balandi lokola simi mo moke makambo wana ya mokili tika peto ko tele kambeteli COVID-19 bande ko bangai boko mona bilo moko ete na kati ya République démocratique du Congo COVID réalité pamba te bato bakana ki Félix peuple congolais lobaki ete Félix akoyi ko poussa na te na matanga Félix akoyi kosala eloko moko te po ete soki aye ekozala lubela lokola bayokaki mbela bayokaki sensibilisation bayebaki ete tokosala yango pamba te mpema bwa biso ekozela bobele etoko po ete makambo mosusu mabima yakimi biso akei na Guinée kasi bandeko bangai avant kosala makambo wana bino moko boyoki muyembe aleki babolole wana la ministre ya santé baye koloba nini baye koloba ete to ya COVID-19 ekiti la République démocratique du Congo ekiti na miracle nini kisi nini bapesi bapompa ki eloko nini basala ki eloko nini po ete toali bobele bolali bato bali bobele komela masanga bato bali bobele bokutani bato bali komata babisi bobele lolenge wana bato bali bobele komotambola komotutala na bazando lolenge moko siko to ya COVID ekiti na quel bateau magique bapompa ki kisi po ete tomoni ate pompa te eya kopopele biso na bandako ke balobi ba désinfectant ndenge balobaka lokuta eli falase kasi bazali kosala nini babangi po ete bayebi soki na arrivé ebema mosengo to la ndenge tokokele kotika nzoto ya mowei tokotika ina bisika bilongo bani bakoki ko empêcher peuple congolais te po kozala soulèvement populaire ndena wana balobi tokitisa mo motango ya COVID-19 oyo biso moko to fabrika yango po ete peuple aya elubela o la banzi boko tala bomona ki on aéroport anjili na ba la chaîne na bila libération ba cheli bilo yango bomoni lolenge ni bato balaki boyoki bansao lolenge ni bana bakoyemba lolenge ni bakongo bana batelemi pe na banzi bilo moko bomona ki tata bokonzi wa ekolo o azalaki voter massivement na peuple congolais ndenge bolobaka lokota eli français ye wana atelemaki l'ecclésia kasi wapi wa bango wapi oyo bachaki lokola mokonzi ye wana atuli mwisi ya zaza po ete baloba ya bakongolais ezali koyokama mais tozali kobeta mbela ete vaccin bato bakozwa yango te yali na ndambo lolenge bakobomba bango bakokende na bisika oyo batielaki bango stratégiquement po bayebisi bango ke soki okomata pe pozwi vaccin biso tokoboya te vaccin ekozwama te na peuple ya biso vaccin ezwama na bato bakendaka vaccin ezwama na bato babimaka kasi na ba peuple biso bazali na nzala toko la sensibilisation obligatoire boya ko beta bango biso totala bongo na ni to bombeli bino yango toko lo bande ko na ngai mibangisa nzambi boyebi mokolo te boyebi ngonga te yo oyo okotambola kala mabe yo keba bande ko balanzi to pusani siko epeda ko kende na maye oyo mazali ya kafu pamba te ndeko la ngai makambo ezali kosalama na ye ekolo ya biso esengeli ngai na yo tozwa mbano esengeli ngai na yo tozala penza bato oyo bakelami tozala penza bato oyo toyaki na tata na mama tozala penza bato oyo ke bazwaki tango ya kosala biso pamba te mboka la biso ezali bongo na mabe
mboka na biso ezali kokele malamu te mboka na biso makambo iso ezali malamu te lotiliki eyali malamu te mai makomela eyali malamu te makabanzela eyali te makambo nyonso eyali te me misolo oyo mibima mpona makambo te lotiliki na banzi na yebisa bino na chaîne ya libération baaméricain la société na bango wana bosali kombo bato wana bayaki kosala makambo minene balobi bakendaki na tribune jeu 23 si je me trompe pas bakendaki kosala alors ndenge tozali awa bisika bya biso bizali na bisika mosusu nano batushe te bandeko nanga toali na zongo toali bongo na inga kasi biso boko toyoko kosanga lotiliki eyali moko te eloko ete peuple congolais balekala kotelema batombola mongongo na bango po ete eyokama na bozangi mai ezali eloko moko te ete biso totelema po ete toyebala kotombola mongongo na bosali makambo na bozangi nzela ezali eloko te biso totelema po ete totombola mongongo bandeko na ngai toali na biloko biyike oyo ezali kosenga ete ngai na yo toyebala kotombola mongongo oyo ezali kosenga ete ngai na yo tozwa mayele po ete tobengana Tshilombo na kiti ya bokonzi oyo azali bongo mbuma oya mabe eyei pona bobomi bakongo mani kasi yaki pona kobikisa bango te bilo moko bomoi na bilili bilo moko bomoi makambo ndenge salami botala ete kufa ezali kokota makasi na bato oyo bayei na biso na moto ya Tshilombo tala lokola likamba papa mosengo tokotika koloba te soki ya solo bango babomaki ete boni bakomo kokima komona bembela ye poto kosaka basaka te bakoloba makamo bakoleka mosengo ya sola zaki moto nzambe kasi eske libota na nyos makondima ete ya bango nkumu akende lolenge wana bomona ki ete sali pasi bomona ki ete makamba zali bayike longonya na papa Denis Sassou Nguesso po ete nzebaki kotinda bokilo na ye matondo mingi na bilo nyos pe bolobaki bomona ki pe makamba lekaki bayike kasi totala no video oyo ya mwana mboka kolemba koloba te alobi ete wana apesi yango na bakonzi bolandala no ebongo tozonga la si nazo s'adresser na chef de l'État qui critique les lampes témoins. Nous avons 80 millions de Congolais. Il y a des père de la nation congolaise. Normalement, il y a chef de l'État numéro 1. Après Nzambe, chaque jour, les alliés. D'accord, collaborer dans la Nzambe, à Koutana Bango. Pas ça, les cam normalement, va conseiller Bango. Le président Kassavou Bazalaki. Monseigneur Kimbondo Yemuda Sengaki, non apostolique. Awa. Tant que tu es indépendant, tu es non state, tu es à Yipsi Kassavou, tu es à non apostolique, comme ambassadeur de la pape. Donc, comment combattre? Biso ba Congo, na lingina loba, na patriarche Mbachi, na batu mususu. Yo moto zali kuna, na yo mwana mama Mpemba. Na lobi na yo. Biso ba Congo, tozali, batu salaka n'importe quoi te. Ndenge nini boni boye ba député ba komi na assemblée ba komi ko sala ba kambu lokola ba Congo te ba komi ko bebisa réputation ba Congo boko kolia neke moto ba Congo ba ko bebisa te ta mondele aye awa akutaki ba Congo na mibeko nango na mibeko obo bengi constitution bango loi coutumière yango c'est loi coutumière ba peuple congolais oyo ezali kaka to koloba la biso po ete na mayema tali mboka la biso bande ko balandi to ko solola mingi ya koloba ezali tango bapesinga na mokolo mo lelo nasukisa me makambo azali mayiki oyo esengeli ngai na yo tolobana oyo esengeli ngai na yo to kata ntina ya likambo ya koloba ete to telema to kata ntina ya likambo ya koloba ete to telema bande ko la ngai viole sur viole viole sur viole kasi naiba mwa ngonga moke kabu ya l'homme puissant likambo ya arrestation ya Diomi lelo ba mokangiye ba condamné 14 ans Diomi a violé mwana ya 14 ans bande ko balandi likambo ya liboso ya viol ya Diomi si je me trompe pas l'année 2010 ezalaki likambo oyo Diomi asala na mine Diomi azalaka na problème na Brazzaville problème na Brazzaville ezalaka nini e bandaka na misolo ya biso ya lotiliki tango bakongo mani ya ngambo babandaki kozwa lotiliki bya biso mbongo babandaka kofuta ekitaka bongo na bichingo bila pe mbongo mopanzani na tango ya Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila Diomi Ndongala atelemaka koloba ete Brazzaville ezalaka na wolo te boni Brazzaville komi ekolo ya yambo na makambo matali wolo kasi lokola ye azalaka na makambo matali mina Diomi Ndongala azalaki témoin gênant oyo ngai na bandaki kobenga ye pe na benga kaye maboko pe mbeti kino lelo
Diomi Ndongala soki botali be mission na ngai ya kalakala. Diomi Ndongala azalaki na likambo asengaki ete basambisa ye na balabala. Balobaki ete basambisa ye po ete asamba. Awolaki nini makambo matali mawolo wa biso boni elekaki na Brazzaville sans koleka la République démocratique du Congo PPC retourné. Kasi Diomi Ndongala azoka makambo. Alobi basamba te. Mais est-ce que ezali kaka dossier wana te? Nde babeteli ye poko ubele na boloko babetaka ibiloko mabe plutôt ndeko nzoto na loposo ezalaka pe malamu te justice asengaka azo yango te kasi lelo bazongeli lisusu balobi a violer toko kita la famille wana toko kita ko kele ko luka pamba te bokomona bato bakokita bakokele ko luka to yeba ya solo soki ezali complot contre Evolokote pamba te la banzi violer Evoloko boyoka yango lokola pasi penza le komi la République démocratique du Congo pe politique ya ekolo Congo lokola ezali ya kope lokola ezali politique ya ba occupant balingi ba éliminer race ya bato nyonso o ba yebi vérité na makambo mazali koleka attention bande kolanga na kondimela Diomi Ndongala te pamba te azali moto bato pe la biloko bia bango ba maison la bango bakendaka pe ko bebisa bana mike po ete bazo basikte la bango mais côté mususu totala yango la lisu mususu eloko ni ezali koleka est-ce que ezali kaka te ba moni etango mususu ni kotelema po eta tombola pe mongongo yango nde ezali kobenda tope talatila likambo na awande la sukisi mettre ko na famille mwana mwasi wala to kele ko luka mwana mwasi wala pa koloba kasi bande ko bangai toyeba likambo ya Congo ezali likambo oyo ya elimination ezali likambo oyo oboma kasi bande ko bangai totelema pona kokata hémorragie o ndenge bolobaka lokota eli falase mwana ye ekolo Congo epa ibiso zali tango yo kolanda bolobela yo telema zwa makasi tokende kosilisa likambo oyo occupation mboka na biso ezali na occupation lokola mboka ezali na occupation ndeko langa etikala yebisa yo eloko moko ya malonga ekobima te pamba te ezali pema na biso moko bakongo mani tende ezali koloba ezali mongongo na biso tende ezali koyokama kasi ezali mongongo ya bato mabe na sima ya Chilombo ndeba ya konvaye République démocratique du Congo kasi ngana yo mboko etondi kita mboko ezala bato ya mayele mboko ezala bato batondi bokasi ya kolibere ko na bango nini esengeli tosala na aonde la silisi tosolola soki eso été matondo mingi l'équipe technique la biso merci encore une fois la Kabouya l'homme puissant n'échange pas l'équipe qui gagne merci à notre coordonnateur Dacosta Mundele El Campo Dieu n'aima jamais merci n'a pas Dieu directeur à recherche stratégique et pourquoi pas Sango Mokonzi Parabe Miso Babiso et mon ami de tous les temps du Nolo soir merci encore une fois la pour Amint Angola no bondi à botard de bono et la R monsieur Kokomela Bino Mamour d'Angola la mokite no Florence ya Matondomido et pourquoi pas Juka M na Flonsa ingete la balanvuluzi mama Jawa assalamu alaikum la ba musulmana Anita Babe il faut que moto ndeko langa ekanga na États-Unis d'Amérique équipe pour la té bino nyonso bisike zo bino totelema pour la kobundela ekolo na biso po ete tozo bonsomi na biso soki yeso ete tokokuta na esongo ete na kankola bomeka yo kolofa kutako kala mbelongo Dalida Bayoko que Dieu vous bénisse bye.